Mbote na biso bandeko batali esika biso bozwami mpona kotala makambo monso mazali kolenda koleka. Mbote na biso bandeko batali bisika biso bozwami mpona kolanda maye mazali koleka awa na kati ya centre d'accueil. Tozwami bongo na mokolo mwa le 9 août 2023 epai wapi bamama ya eyamba ya Papa Simo Kimbangu tosangani na centre d'accueil Kimbanguiste mpo na kolobela maye matali mama Mwilu na kati ya kimvuka ya bamama oyo tokobengaka Association de femmes kimbanguiste to mpe AFKI en sigle. Toyebi na bolamu ete mama Mwilu ye nde 38 ans durant na absence ya Papa Simo Kimbangu asimbaka mosala moye. Lelo soki tokolobela mpenza kimbanguisme oyo ezali civilisation, ezali grâce ya mama Marie Mwilu Kiawanga. Tala mama oyo ayebanaka te, mama oyo amonanaka lokola moto pamba, nzoka nde mama na kati ya Afilika atelemaka. Mpe soki lelo tokolobela likambo ya lipanda ya mboka na biso RD Congo, ezali grâce ya mama Marie Mwilu Kiawanga Nzitani. Ye nde asimbaki mpe akokisaki maloba ya molongwani na ye Papa Simo Kimbangu. Na ntina na ena, bamama ya eyamba ya Papa Simo Kimbangu bazali komanyola misala ya mama Marie Mwilu Kiawanga Nzitani. Na mokolo mwa lelo ya mardi, tokobandaka na mabondeli uta na ngonga ya 10 heures, epai wapi sasaipi tokotaki na mateya. Na ngonga moke bokolanda bongo maloba ya presidente generale maman Silulu Tampa. Ya solo mingi ya koloba ezali te. Tomoni bamama ya eyamba kimbanguiste bazali kotalisa misala na bango. Basombi masuwa epai wapi tozali kolutter contre la chômage, le chômage plutôt, mpe tozali kolutter contre la famine. Sasaipi totiki bino bokoka kolanda maye monso mazali koleka. Tokotika yo te, tokolanda yo, tokopesa yo maboko, tolingi yo Kimbangu, tokopesa yo maboko, tokotika yo te, tokolanda yo, tokopesa yo maboko, tolingi yo yangani, tokopesa yo maboko. Ata bakobundisa yo, biso tokotika yo te, tokopesa yo maboko. Ata bakobundisa yo, biso tokotika yo te, tokopesa yo maboko. Kolemba te. Troisième, moto aza sous discipline, exemple ndenge po ete avoyage, jeteki e moto wana aza na sous discipline, akoya kofuta ticket na choriste bazo voyage, bavoyage na elongo, balobi non, donc yo sous discipline yo bon wana babakisaki te, balobi ka non, wana nde tobakisi mpo tozalaki na restitution ya lokuta kano. Baquestion wana batunaki yango na bato bazokɔta cours biblique, nde babwakelaki yango de la ville lobi na lokuta, restitution lokuta wana nde balobaki baquestion wana. Mpe mosusu bino oza na mwana baba, voilà, mama moye. Nde tomoni mama general na biso akoteli biso, azalaki pona kobenga nde sikoyo azongi. Mama telema biso bana na yo tokoka kopesa yo mbote. Musique! Ba mama oye! Mama Mwilu oye! Mama atelemi kopesa victoire. Oyo azali kolakisa elongi ya mama Mwilu. Tokomona lisusu mama Mwilu boye te, kasi tokomona ye à travers mama General. Kote ye moto azali kokamba biso bamama nyonso ya mokili mobimba, ye azali kokamba biso. Toyokamela ye oyo azali kosenga biso tosala, tosala, ete ye mpe azali kotindama epai ya mokonzi ya bule. Totalaka ye malamu, toyebaka ye malamu. Ntango azali koleka na nzela, omoni ye, pusana pembeni, pesa ye mbote. Ye nde mama Mwilu oyo tozali komona. Bamama oye! Bamame! Mame! Oh mikolo nyonso en avant! Oh mikolo nyonso en avant! Oh mikolo nyonso en avant! Kiefe! Bamame! Bato bamame! Oh mikolo nyonso en avant! Oh mikolo nyonso en avant! Oh mikolo nyonso en avant! Kiefe! Bato ye! Voilà. Moyo ya bien ye wana biso tolingaka. En tout cas, ok. Topesa mama na biso mbote na kombo ya Tata Mwana pe Tata Molimo Santu. Na kombo ya Tata Mwana Tata Molimo Santu. Voilà. Tobetaka maboko mama Mwilo ye! Solution ye! Tozalaka na esengo ntango tokoyaka mpa mama na biso na bato. Bato ye! Voix eyokani te. Tolingi to Santo tozongisi lisusu merci ba mama na ngai ba ndeko na ngai ba grande sœur toye lisusu epai ya mama Mwilu mpo ete ezali mokolo na biso tokoyakaka na semaine mobimba toza na mokolo moko mama Mwilu apesa epai na biso Tosengaka epai na ye toya kozwaka oyo abongisili biso mokolo mwa lelo. Mutu na mutu ndenge aye awa ayebi ntina ya mama Mwilu. Nayo kozwa nini epai ya mama Mwilu? Nayo koloba nini epai ya mama Mwilu? Nakozonga na nini oyo mama Mwilu akopesa ngai? Tolandi mateyi, tolandi mame. Commentaire malamu malamu mutu nionso ayoki. Tobatela bilembo na biso ndenge nzembo ya GTK eyembaka batela elembo na yo ngai pe nabatela elembo na ngai. Ya solo ndenge tovandi awa totondi awa grace ya mama Mwilu. Tata Simon Kimbangu azali koteya biso tango nionso Alobi totika mabe tosala malamu ye nde mutu amonaka ye nde mutu azoyeba esika tozokende ezoyinda yango azoloba ngai na yo tobongama soki okoyindisa na tongo akoloba te nakoyindisa na tongo azoyebisa biso bozala ya kobongama bokeba pamba te esika tozali kokende pasi ezali koya nzala ezoya makasi Bolona, bobokola, azali koyebisa biso mpo ete ayebi mokolo nini nzala ekekota, mokolo nini mpasi ekekota. Azali koteya ngai na yo, ngai mwana Papa Simon Kimbangu, mwana oyo Yawe azobetela tolo. Est-ce que nazotosa mibeko ya Tata? Est-ce que nazosalela kaka ndenge Tata Simon Kimbangu Kiangani alingeli, oto nazosala ndenge ngai moko nalingeli? Tozala bana oyo Tata Simon Kimbangu Kiangani alobi, atosi, asaleli, ayoki, ekepesaka Nzambe esengo. Mama Mwilu atosaki. Yango omoni Tata Simon Kimbangu atomboli Mama Mwilu bikeke na bikeke, kombo ne ekezanga te na minoko na biso pwete asalaki malamu. Banda na 21, Mama Mwilu apesaki nzela epai ya Tata. Alobi, Ndima ngai Mwilu nakopesa yo maboko. Mama Mwilu azalaka na mbongo ya kopesa Tata te. Tata bazalaki na na mbongo te. Tala kondima ya Mama Mwilu. Tata azozanga kosombela ata elamba oyo akolata, ata kitambala, ata lipapa, tata azosombela yango te. Kasi Mama Mwilu akangamaki, alingaki tata makasi, atosaki mibeko ya tata, asalaki. Grace ya mama Mwilu. Soki ngai wana nazalaki na tango wana tosala oyebi bien mobali wana asalaka te okomisa mobali na yo lokola eloko moko ezanga ntina pesa ba reponse osala pasi mula atikalaki kosalela yango na ngai mosui mpo ngai nazala mutu mwasi moko ya nza navandi nga na kiti nazoloba eske nga mokolo ya suka nga na kolonga nga mama nsilulu oto masongolo Est ce que nakanisaka ngo? Tokani. Surtout na ba mouvement ba groupe bozoloba likambo okanisa eza ya solo ndete eza ya lokuta alobi maloba mosusu ezo boza kobimisa nazokoka lisusu ko supporter ngo te eza na maloba na telephone na nga nzambe alobi maloba oyo biso tozoloba azokoka lisusu ko supporter ngo te maloba nini oyo nga nazoloba alobi ba pasteur bateya ndenge moko Ba conseil direct bateya ndenge moko kutu tozali kofinga bango lisusu tala degre esika ngai nakomi yo mwana papa Simon kimbangu yo ngebu ngebu ya papa Simon kimbangu yo jeune ya papa Simon kimbangu. Po mpo na ye makambo oyo tozobimisa ezopesa ye pasi, azokoka lisusu ko supporter yango te. Lelo soki ayindisi, boni bakolonga? Boni bakokota? Tozomona na bandimi tango tozoya na ndako ya Yawe. Tozalaki na zamba, Tata Simon Kimbangu abimisi biso na kati ya zamba oyo tozalaki. Tomoni mokili nde tozalaki na zamba. Sikoyo Tata ako longola biso ba zamba oyo eza biso na kati na mutu. Tata azo longola yango kasi biso tozo zongisa kaka misisa, tozo zongisa kaka ba nzete. Kasi tango Tata abimisi biso na zamba, asokoli biso cerveau. Yango wana omoni Tata kosalisa na liboso abandaki na mutu. Alobi nasalisa nanu moto mwindu na mutu po ete defaut naye eza na mutu, nakate nanu ba nzete wana, nakate misisa wana po ete akoka ko comprendre ngai nazali Nzambe. Tata alongoli biso misisa, alongoli biso mitu, biso tozo botisa lisusu kaka misisa mosusu na kati ya mitu. Sikoyo toko comprendre ndenge nini Tata Simon Kimbangu Kiangani aza Nzambe? Tozo benge Nzambe Tata Molimo Santo kasi tozo tosa te. Mama Mwilu Mwasi ya Nzambe atosaki. Abi tolanda ezaleli ya mama Mwilu. Tolanda exemple ya mama Mwilu, kolata ya mama Mwilu. Tata atindi ngai na yo. Tosalele boye, tosali. Tozongisele boye, tosali. Kasi na mabe tozali kosala, est-ce que tokolonga? Tango tozosala mosala Tata Simon Kimbangu, tozosala lisusu mabe, est-ce que tokolonga? Alobi surtout abeti sete na ba mouvement tokomi ba groupe ba groupe nga nazoya pa maman mwilu naza na groupe na nga oyo nasala oyo napesaka masengeli ya mabe ozotia mbongo okotia te baliaka mbongo wana ekomaka nango na bateau te ekomaka nango pe na majuti te yo mosala no kaka kopesa majuti est ce que eloko nini na mutu yo komema nango okende nango na ndaku na, na, na ndaku esika yo ofandaka Okokende na eloko te, nga pe nakokende na eloko te, po ete naye kosala na nga ba groupe. Tata alobi azomona makambo nionso, azoyoka pe azomona oyo biso tozali koloba. Maloba mosusu ezosala ye pasi. Ngai moto nazopesa tata Simon Kimbangu Kiangani pasi. Ba jeunes tobanga kanda ya Nzambe. Ngai moto nazopesa tata Simon Kimbangu mawa. Suka na ngai eke ezala ndenge nini? Tata Molimo Santu azotantala ndenge wana. Moko moko ayebisi ba ba musiciens na tongo tango abimi po akota eglise alobi soki na bimi na tongo botalaka ngai na elongi soki elongi na ngai eza ya mawa oto eza na esengo mokolo mosusu tomonaka yango pe mokolo mosusu omona elongi ya papa ozomona eh papa lelo aza na esengo te papa aza kimia ayebisaki ba musiciens. Sikoyo nga moto nazo sala mabe tango nionso nazo pesa tata molimo santo mawa maloba na nga nazo bimisa na oyo nazo surtout na ba telephone tozo kofinga totika makambo wana ezo sepelisa tata ata mukie te ezo sala tata pasi tango yo oyoki yo lisusu o commente ofingi lisusu opanzi yango omoni likambo oyo eza mabe osali yango pe opanzi yango o publie yango. Biso tozali bato oyo tokotosaka. Biso tozali bato oyo tokotombolaka Papa Simon Kimbangu. Tokitisa bonene ya Nzambe te, totombola Tata na biso. Tango yo omoni batindeli yo, longola bwaka. Tango yo batindeli yo, yo lisusu otindiki ekeyi. Tozokende wapi? Tolongola bunzoto, biso tokotisi. Molimo ezala na ebele mpo ete enyata bunzoto, kasi soki totali ba gènes to bunzoto eza na biso makasi, molimo eza mokie, sikoyo Tata akotinda ba nani? Alobi na biso solo ezali te. Amoni toza na solo te, toujours toza na lokuta. Lokuta yango tozo kende nango noki noki, solo tozongisi sima. Kasi mama Mwilu amemaki nde solo yango tata Simon Kimbangu atomboli ye. Ngai pe na yo tomema solo, toyokela Nzambe na biso mawa, to sauter mabe, tozala lokola makaku. Makaku asotaki, alobi te nakoki po soki nake na yo okoboma ngai, malamu nazonga epai ya tata. Est ce que ngai nazongaka epai ya tata Simon Kimbangu? Nazongaka epai ya mama Mwilu? Alobi compteur à zero. Toyoki yango pe compteur à zero. To multiplier lisusu mabe na biso ya kosala nionso to tosalaki na 2022 tokotisi yango na 2023. Tozoloba nakosala nini? Esika kutu towuti asali na ye eloko te. Santa pe asali nini? Tozongela na biso. Soki tokomi pembeni ya kosala likambo bongo tokotika. Tango yo ozozela tata asali likambo. Bata mbeteke nani andimaki bakende kotika ekeko na bango? Bamoni te tokomi na suka tokende kotika. Bayokisi nzoto na bango soni, bayokisi molimo na bango soni na miso ya bato. Bato mosusu baseki bango, balobi ye mama nanga bazalaka bato ya mabe, kaka mpe ye moto ya mabe azoseka lisusu moninga nde moto ya mabe. Bango baye kotika, bayokisi nzoto na bango soni mpe molimo. Balobi malamu tobikisa molimo na biso, to deposer biloko toza nango. Sikoyo nga mutu na bomba, papa alobi yango, toza na biloko ebele, toza na ba pochettes, toza na ba singa, toza na ba bagues, toza na biloko nionso oyo biso tobombi. Tozolinga kotika yango te mpo na nini? Kino tango nini tokotika biloko wana? Tokomi na tango ya suka. Likambo na ye akosala lobi, akoyebisa nga na yo te, kasi azoteya biso tozala ya kobongama mpo ete likambo wana ntango ekeya, eya kokuta biso ya kobongama. Mama Mulu, heure nionso tata Simon Kimbangu abandaki kokitela ye, toujours azalaki ya kobongama. Aye kokutela mabondeli, aye kokutela makambo ezanga pamba te, aye kokutela ba ba groupe ba groupe te ndenge biso tokomi. Tata azo beta sete na ba mouvement ba groupe ba groupe alobi mukie kaka mutu baza ko comprendre likambo kasi soki totali toza ebele papa alobi mukie kaka boni baza na kati kuna est ce que ngai naza na kati ya groupe wana oyo baza ko comprendre tata yo oza na kati Mutu na mutu ayebi ezaleli na ye na misala oyo tozo sala malamu tozwela yango lifuti ya kitoko devant tata Simon kimbangu po ete asepela na biso. Mabe kati na biso, kosopa ba zemi, makambo ya ndenge na ndenge tozali kosala na ekobo to nionso tozo mema yango nzela moko tokosuka wapi? Tala mawa tata Simon kimbangu azo kotala biso kimia avandi na ye tozo kanisa azo mona te kasi esi alobaki yango nazo mona nionso pe nazali koyoka. Maloba mosusu ezo sala nga pasi. Maloba papa Diangenda alobaki, alobi na tindi ba mbuta bakende ko kotisa batu bakende ko somba biloko, atindi ba mbuta mibale na ba surveillant. Balobi toko kota te, atika biso. Est ce que papa Diangenda yango aliaka te? Likambo wana esalaka papa Diangenda pasi. Kuna soki na silisi bako tiela biso maloba. Papa Diangenda asilikaki makasi. Bana koreki ba mbuta ba. Mpo tozongisi lisusu na Papa Simon Kimbangu Kiangani Molimo Santo, tozo pese mawa ndenge to toke lisusu kotangisa oyo alataki bubu, alataki liputa. Est ce que tokozwa mapamboli? Tozo zwa kaka etumbu, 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 toko suka wapi? Papa aniongi, aniongaki mokolo yango ya dimanche mpo na kosomba. Papa Simon Kimbangu Kiangani mpe azali konionga na maloba ya mabe, alobi azo koka su ko supporter yango te. Maloba nini oyo ngai nabimisaka? Moto na moto ayebi maloba nini abimisaka devant tata Simon Kimbangu. Obimisi yango na tango ya papa Diangenda, ozongi na yango lisusu epai ya papa Simon. Papa Simon alobi, oyo mpe bapesa ye papa Diangenda pasi, bato wana bazwa mapasi bakufa. Na papa Mfwambanza ndenge na ngai lisusu bobandi kasi nazo mona bino. Bokanisa te ndenge nalati silence oyo mwana soki alingi osimba moto batikaka ye asimba moto azika amona souffrance pasi nini ezalaka soki moto aziki. Yango papa alobi ezali koyinda. Ba nani bakokota na ndako ya Yawe? Ba nani bakokota na ndako ya Yawe te? Nani apesaka tata pasi? Mingi bakoloba, Ngai napiaka tata pasi te. Ngai nani afinga tata te? Elateli na nga, evandeli na nga, elobeli, est ce que natosaka mibeko? Tozo mona na ba ndimi ya tolati na biso bien maputa okobima libanda mawa mususu soki okutani na ye oyoki na mawa na soni mawa oloba naza kimbangiste eza te tango mususu omoni ye obaluki opesi mukongo po ete bamona yo te tango tozoya pa mama mulu oyebi mama mulu alingaka po mwana alingi tata na ye ayebi tata na nga alingaka nini lelo president akoki koloba ba nasengi ba mama kimbangiste baya Oto soki moto oyo alati culotte oto sous vetement pamba na singlet bako kotisa epa mokonzi te baloba oyo moto ezo sala bien te moto oyo azipi nzoto ye wana moto akokota kende komona mokonzi bongo biso toza na tata oyo azo teya biso nzambe kino lelo azo teya nga nayo elateli na ba mèches toyokaka tozala bato ya koyoka totika kopesa papa pasi pe mawa na kati ya motema papa azoyoka mawa Maman Mwilu apesaka mawa te. Bato oyo bapesaka mawa, abomaka bango, ayokelaka bango mawa te. Ndenge mpe akoboma ngai na yo. Likambo na likambo ezalaka na ngonga na yango. Ntango babomaka, ba, bampaka bazalaki, ba-jeunes bazalaki, bana mpe ya mike, bilenge, abomaki, ayokaki mawa te. Apesaki mokongo. Lelo mpe, ngonga na soki mpe ekoki, akoyindisa mpo ete mokili eza ya ye, moto akotuna ye azali te. Tala bitumba azobundela biso. Malamu totosa tozeya pa mama Mwilu. Tozala kaka bayoki te ba mama na nga moto nazolobawa. Surtout tata azobetela na biso ba jeune. Ba jeune elobeli na biso, elateli na biso, evandeli toyokela tata mawa. Tolongola bunzoto eza na ntina moko te ekemema biso na liwa, ekezangisa biso bokonzi ya likolo. Susa tata Molimo Santu atolonga. Akotinda ba nani alobi solo ezali te. Biso bana tata Simon Kimbangu, bana Yahwe, kasi tata alobi na biso toza na solo te. Est ce que nga Nsilulu naza na solo ndenge na telami awa? Yo moto ozo landa nga est ce que oza na solo? Tata Simon Kimbangu solo oyo yango tovandi awa biso nionso. Nkolo Yesu amemaka solo. Papa Simon Kimbangu pe ndenge ba papa bango misatu, mama Mulu pe ndenge moko. Azongi lisusu tala chance toza nango. Aye lisusu alobi te nakende lisusu na ekeko ya mine po ekeke mosusu ezali te nakende nanu koteya bango. Tata azoteya. Est ce que ngai nayokelaka tata oto nayokelaka tata te? Tozala ya kobongama. Tosalaka malamu, totika mabe. Nzambe azoteya biso butu moyi. Jeteke akoyembelaka biso nzembo eh, batela elembo na yo. Ndenge nzembo eyembaka, bato nyonso bavandi vandi balobi bakojela elaka. Ee, elongo na bato bakojela ye Nzambe. Bato nyonso bavandi-vandi balobi bakojela elaka. Ee, elongo na bato bakojela ye Nzambe. Elongo na mikumba, ih, ih, tala ndenge.